Moto. Yo, salini na vina e. Nani ya bongate. So, nani aza la base, ça fait 5 ans à Simbaka, à ta 10 dollars, t'es 5 ans. Nani aza la base. Zali. Mo balbazai ko vivre na e azaki na misala ma beda tindanga na bloke o bali o yo azo vivre na e azana musala ma be ye muta tindi o bloke yo za fetiche yo za fetiche yo za nganga azali mutu na biso o azali mutu na bino siko atindi yo yo o bloke ye azwate papa na e pepe sa e nationalité te Yango bokangiye. Ça fait combien des années à Simba Bongote? Eumeli. Ata Simbi ako sala nango elo kote ko sila kaka. Pam pa. Oh. Arrête. Moi non. Yo za mobali. Kangoyo. Yo. Oh. Yo za mobali. Non. J'ai dit laisse. Oh. Non. Yo nani. Yo nani? Non. Kaye, tigaye? Non. Yo nani? Non, j'ai dit non. Olingo sarani? Non, j'ai dit non. Olingo sarani? Otikate. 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 Ok, total lelo. Nani aza mokonzi? Yo ube Yesu Masia. C'est lui mokonzi, c'est lui le roi des rois. Au nom de Jésus. Na pelisi moto ko banana moto na yo tina polo moto etumba yo moto etumba mo bimana yo libere na lembi omoni na kei obuki minu ngai obuki minu ngai na kei na sali nini na kei obuki ngaminu ngai na kei na buki yo minu na buki e minu okay. Minu na buki yango Yesu basi ya buki yango so minu wana uzo sala ngo nini na kei na kei na tiki olobi minu wana na lobi uzo sala ngo nini yo mto beti ngai na beti yo na buki e minu okay. Mweolia ye lisuzo ezate So zwa bisaka nayo kende libela. Okay. No. Bima. Kozonga lisusute. Musala nayo baby. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Cette dame akangolami. Na kombo na Yesu Masia. Mama telema. Hein? Na lingi na ifsa yo kezame na nga uti ko kango la yo. Amen. Omoni. Oza na mobali mo zo vire na ye avant. Ye mtu nde atindi. Aza musala mabe. Aza na musala mabe. Bokabwana. Bokabwana ye bi ata bokabwana ata esali 20 ans 30 ans problème zate. Semence c'est ça semence. Soke ze koti. Yesu alobi toute semence qui mon père n'est pas semence ça doit être déraciné. Ozo vivre na ye. Oza na chance. Ba bloqué yo.
osimba bongo lisuste e atindi mutu bazana monde moko ye mutu asali boye me lelo zame na ngai akangolio so nyonso eza bloqué amen ah amen oyo eza bloqué nyonso eza débloqué amen na lingio ke do na image omo na yo moko me ko swani saete ko benga yepete ko lobate ke yo ndio salinga boye non so yo sale bongo zambe alongoli maboko nae amen okay. Kangolami, Zambia Pamela. Mais Kangamana Zambéo. Merci papa. Kangama pour la protection Nayo. Merci okay, papa. La Bible dit par un prophète il fit sortir et par un prophète il fit préserver. Kendo tala image, omuna makamu salia.